3W Radio Télé Lisolo.com. Kaka po biso na bandibu mpenza ezalaka ndenge wana. Mpo nga nazalaki na bokilo na ngai na Kinshasa, bokilo na nga azalaki kaka ndenge wana, asengaka mwasi na ye kaka biloko nyonso. Kasi ezalaki na mokolo moko, bokilo na nga asengi mwasi na ye eloko oyo basengaka te. Ere esalaki ndenge wana, mwasi na ye alobi a eloko nini wana ozali kosenga ngai? Ye alobi te, nazo kosenga yo eloko moko baninga na ngai balobaki ezalaka malamu, ezali kaka na nzoto na bino basi. Mwasi abi kasi ngai nayebi eloko yango te. Nabi te, eloko moko ya malamu mama. Tata wana abandi kobala mwasi nde kaka na nsima, na nsima. Mwasi abi nini wana ozokoluka na nsima? Okoki eloko yango ezala kaka kuna na nsima kote ya nse. Abi oh, kote na nse nini wana? Yabi baluka kaka kuna na nse, eloko yango ezalaka kuna pene na nse. Mwasi mpe abaluki ogumbama, mwasi mpe agumbami. Mbala moko mobali wana akamati kaka eh, eh, anakonda na ye alingi kotya nzela ya nse kuna. Mwasi abi katuka mama kazola ngako kimakiani kia nsumbila. Vero Mwalumba yeli biso lisolo malamu e bima na tono. Tolingi tobima na tono, biso kaka na nsima baninga nyonso babimi, biso kaka na tono. Yango nde toye na lisolo na Vero Mwaluba, tokobima na tono, tokobima na tono, rakatakata, bima bima ya solo, bima na tono, bima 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 na tono ya solo. Bandeko, ezali likambo ya kokamwa na kati na radio television Lisolo na masolo ya pasi ya boye, komona papa ya 82 ans na banzi oyo ezali kindoki to nini na mwana ya 17 ans. Bandeko, botala bino moko lolenge tata oyo ya mobange, oyo azali tata te, azali koko ya mobange elongo na mwana ya 17 ans. Nayebi te bandeko, ekomi nini yango? Mibali bazali lisusu te na kati na mokili ya na mokili oyo ya Congo. Ekomi nini kabakata koko ya boye na mwana ya 17 ans? Bandeko, botala ndenge embrasse mwana oyo na tendresse nyonso to. Bandeko, ye embrasse mwana oyo, azwi loboko na ye atie na tolo ya mwana mpe azwi lokolo na ye. Oyo ezali tendresse moko ya bakokobar, oyo ya bandoki, oyo ya basorcier, ya kokanga mwana lolenge ya boye. Papa ya salite, koko ya salite. Tala bilamba na ye alati, bandeko, mpe atie liputa na se mpo na koloka mwana oyo ya solo. Bandeko, likambo oyo esengeli kotala yango yango. Ata balobi amour n'a pas d'âge, ya solo bandeko, na oyo mpe papa ya 82 ans na mwana ya 17 ans, amour n'a pas d'âge ya solo. Bandeko, oyo balobi vraiment ezali kindoki oyo ezali komonana esika na biso baafricain. Kabakata mobange ya koko ya boye na mwana ya 17 ans mpe azwi ye esika vraiment mpe bakangi foto kitoko oyo bandeko bozali komona ya solo. Botala likambo oyo, peuple congolais, bolala te mpamba te oyo ezali obele kibondoki, ezali likambo ya malamu te komona tata oyo, koko ya mobimba, koko soki nani. Bandeko, mpo na nini boye mokili ya Nzambe ya solo kozwa kabakata koko ya mokolo boye, 82 ans na mwana 17 ans? Vraiment bandeko, likambo nano esalama te, me na kati na mboka ya Congo ezali kosalama ya solo. Bandeko, ezali pasi mingi. Na pasi ya boye, toyebi eloko tokosala te. Bandeko, bino botala nanu foto oyo, bojuge yango. Biso na kati na radio Lisolo, ezali kaka kokamwa oyo biso tozali kokamwa mpe mpasi oyo tozali komona na makambo ezali kolekana ya lolenge ya boye. Soyez toujours branchés sur la 3W Radio Télé Lisolo.com. ye kaka po biso na bandibu mpenza ezalaka ndenge wana. Bino na bandibu ezalaka bongo. Na Kinshasa bokilo na nga azalaki kaka mpe ndenge wana, asengaka mwasi na ye kaka biloko nyonso. Kasi ezalaki na mokolo moko bokilo na nga asengi mwasi na ye eloko oyo basengaka te. Ere esalaki ndenge wana, mwasi na ye alobi a Eza mpasi, koseka te mama na biso, koseka te, loba loba mama. Eloko nini wana ozali kosenga ngai? Ye alobi te, nazo kosenga yo eloko moko baninga na ngai balobaki ezalaka malamu, ezali kaka na nzoto na bino basi. Mwasi abi, kasi ngai nayebi eloko yango te. Nabi te, eloko moko ya malamu mama. Tata wana bandi kobala mwasi nde kaka na nsima na Ndenge nsima toza komona mwasi abi tata nini oyo wana kaka ozokoluka na na nsima nsima. Ote eloko yango ezalaka kaka kuna na nsima kote ya nse. Abi oh, kote na nse nini wana ya bi baluka kaka kuna na nse, eloko yango ezalaka kuna pene na nse. Mwasi mpe abaluki ogumbama, mwasi mpe agumbami mbala moko. Mobali wana akamati kaka anakonda na ye, alingi kotya nzela ya nse kuna. Mwasi abi katuka mama kazolangako kimakiani kia nsumbila. Oyo eza mpasi, tala bakoko bale. Amanja mwana tani kibanti bangal maba ibana ati terngol mbo manji munyig ma tengo ngona njani toni ni langa borgo lunga tsegun kaga wo ku wijin me jerma ma bo log la wala go log la wala go eh log la wala bana tar mier mulle wumpane. Merci papa na biso kuna na régie. Ya solo bandeko, makambo oyo ete ya bino, tata ya mokolo boye vraiment alingi toujours kolia mwana ya 17 ans na nsima. Ya solo bandeko, oyo kindoki to nini? Kabaka ta mobange ya papa boye, basi ya age na ye basili mpe basi basili na kati na Congo. Eza mpasi bandeko, likambo ya kokamwa. Botalela ya ngai likambo oyo à suivre. Ezalaki ya bino toujours DSV Diana Sulufutu de vous pertale mobala ya bien.